Tu es le Dieu qui n'abandonne pas. Tu es celui qui ne laisse pas. La Bible dit que l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin d'arracher leur âme à la mort et de le faire vivre au milieu de la famine. Ada Congonais, mais tu nous gardes. À Congo, nous ne respectons pas toujours les gestes barrières, mais tu es celui qui protège notre nation. Jésus, Shalom, shalom. Shalom, Papa Marco. Zamba Pambola. Nous avons poussé en la présence en Colo. Mon Colo Kitoko, le sous un bon dimanche. Partout où vous êtes. Il y a ma famille. Nzambe alola, nzambe abatelaka. Nzambe asali ke ngana bino tokuta nsumo ko alelo. Nzambe wana za malamu. Tozopusa makanisi na biso. Epa ya nkolo nzambe. Wakelinga na yo apesi biso souffle de vie. Wazo batela biso. Wazo sala ke tokoma moko na lelo. Ye abongi na lokumu. Abongi na masanzoli aza incomparable. Monene ensemble on définit en mot na bomo ina. Tant toza na ngolelo ezata kaka ba disciple ne ba koki ko comprendre. Ezata ba o ba benga ni ba na nzambe. Biso to benga magaba na nzambe. Nde na biso esengi ko pusa na pe na nzambe to pusa na ka kombe bomesano parce que nzambe wana ayebi biso apona biso na premier tour yango te tozala na se ya mokili oyo yango te tozala kati na bomoi nzambe déjà prédestina biso eza bolingo ya nzambe eza grâce ndoko nanga yo ozwi temps na yo temps epesameli yo odispose yango mpona nzambe moment favorable koyoka liloba ya nzambe liloba oyo ezopesa bomoi parole oyo ezalaka ke soki oyoki yango espoir ezongi soki oyoki yango esika okufa ezalaki yo zwi bomoi parce que liloba eza bomoi yango wana biso tosanganaka biso baoyo nkolo asala grâce ya koyeba monene ya nzambe biso oyo nkolo apambola afongoli miso toza na nzela mosusu te toza na ekimolo mosusu te yango tozopusa makanisi na biso kokona kopesa nzambe oyo merci nzambe oyo akomisi yo lelo ndeko na ngai ozolanda nga na moma oyo okokai mpe kokoma yango te soki mpo eza mpona bato mokili okokai mpe kokoma yango te soki eza mpona papa mpona mama mpona ndeko moko boye me mpona nzambe wana ayebi yo na kombo na yo mpe alingi yo nde apermettre lelo ozala yango yo oza connecte yo na ngai toko kopusa makanisi na biso epai ya nkolo toko kotalisa bapense na biso epai ya nkolo pour rendre grâce kolobaki aza malamu kopambola ye koremercie bonene na ye aza nzambe alola aza nzambe oyo akokani na moto te aza nzambe azopesa esengo na bavi na biso aza nzambe azopesa sante komona nga kotelema boye komona yo kotelema eza ngolu ya nzambe tala ntina tokenga na yo topambola nzambe tozoremercie nzambe esika yo ozali nzambe alobi esika mibale misato basangani na kombo na ye yaza katikati na bango nzambe asali biso grâce aza na biso tozomona kobondela nzambe wana libondeli na yo eza a 20 te me nkolo ayebi pourquoi yo oza connecté pambola nzambe yebisa nzambe merci mokola lelo pesa nzambe merci na kati ya libota na yo remercie nzambe tala bana na yo tala makambo na yo oza na ntina oza na raison ya koremercie nzambe tozopambola nzambe alola Père éternel Dieu tout-puissant merci lisusu nzambe kokomisanga mokolo na lelo merci nzambe kopesa nga makasi soki natali esika nga na wuta soki namoni lelo esika nga nazali eza na bolingo na ngai te eza na bolingo ya moto moko ya mokili te kasi eza mpo oyo nzambe olinga eza mpo oyo nzambe opona ngai yango wana nzambe natali likolo na se natali partout namoni ke nzambe epa na yo nde fona kima namoni ke nzambe naza na raison ya kopambola yo namoni ke nzambe ezosengo mérité ezosenga na yo pambolama pambola ndeko na nga nzambe wana libondeli na yo nzambe azoyoka yango libondeli na yo ezokangola makambo ebele ekokangola bomoi na yo ekofongola makambo ebele ntango ozolela pa nkolo nzambe apesi biso alobi mwana nkolo fo ayebaka badroit na ye
tous un avocat na biso zaka Yesu Masia soko fonga mokanda 1 Jean 2 1 et lobinini Yesu Masia aza notre avocat. Alors asenga na biso toyebaka ba droit na biso. Tokotambola ndenge maître azolinga, tozotambola ndenge nkolo azolinga. Bato na biso ezake photo pambola ba Nzambe. Bato na biso ezake photo sala bolamu na miso ya Nzambe. Bato na biso ezake photo tosaka ba prescription na ye. Yango tozopambola Nzambe. Nzambe yo abateli yo, Nzambe akomisio moko alelo, ozana eloko kopesa ete. Libondeli na yo, Nzambe azana posa nango, ndeko na ngai, lobando ye ba grandeur Nzambe te, lobando ye ba nkolo te. Soki lelo vraiment yo vivre, soki yo lelo vraiment oza en vie, soki yo lelo vraiment otelami, ndeko na ngai zana makasi ya muta mokilité. Eza pona ba bien na yo te, eza pona mboka Europe te, mais eza pona Nzambe, eza na moko. Il nous a racheté à un grand prix. Il y a moins il faut glorifier Nzambe. Il y a moins le coup faisant la réparer Nzambe. Tozana mon sous tout total ça. Ba problème na biso, total ça ba siju na biso, total ça problème na biso. Il y a lobby boto pour ça payer na ye, à ko décharger biso. To même ba fardeau, to même ba problème. Azana pour ko décharger biso. Il y a moi tozo pambolanga na yo, yambote to banda toyoka. Nini Nzamba bongi seso mo ko alelo, azo mériter gloire, azo mérité kembo, azo mérité le kum parce qu'il y a bongi nango. On peut ça mon pas moto mususuté. On peut ça moto mokilité, on peut ça moto mon côté, kasi on peut ça mon Nzambe. Nzambe lingi biso, tozala ka chaque fois reconnaissant envers lui. Tant ozo vivre, oza na souffre de vie, zala reconnaissant Nzambe wana parce que lobby eza obligé te que yo faut komango. Mais na mawana ye ndaza ko batelaka. Lelo to moni yango, lobby to éviter. Et bele to kola la lelo kasi lobby to éviter. Yango faut to pas la Nzambe, to bongisaka mikolo na biso, to bongisaka ba tana biso makamno to tika pas Nzambe. Alobi boye, to mema ba fardo, ya yeba ko décharger biso. Problème no sur zanango qui met pas Nzambe. Na moment oyo tant ozo disposer tant no pas Nzambe. Nzambe azo mona ba penser na yo. Nzambe ayebi kolela na yo, ayebi ba problème nyonso. Quel que soit ba problème ba difficulté, ya mote ko zangisa yo Nzambe, ya mote ko kabola Nzambe, aza Nzambe. Akotika Nzambe, kendo ko pambola Nzambe wana to telami to remercier ye. Abongi na lokumu remercier Nzambe wana. Tato la grandeur Nzambe na bomo na yo, ozana loko opesa yete. Ozana mosolote, ozana wolote, ozana diamante, eza ya ye, wolo palata, ezande ya ye. Yende mutu akela yango, na se ya moi oyo, na se ya mokili oyo, soki ozo vivre, lokola un grand, Nzambe pa ko lakisa kola lobi boye, soki yo boaki ye, to boaki baron na ye, ye pa ko boaka yo. Yango poussa makanso pa ya Nzambe, tala Nzambe sika lokota yo, mon esika Nzambe bimisa yo na ba kotokoto, na ba problème, na ba situation tout. Andima ko kufa na ikuluza, ko yo lelo benga mamo santu, a chanja yo kombo, a komisa yo mo santu, a purifia yo, a sokola yo, e ananzela makila na ye. Yo zane loko mususu te na moment oyo, kenoko pesa Nzambe merci, kenoko remercier Nzambe. Kenoko pambola ye, kumisa monene ya Nzambe na bomo na yo, remercier grandeur na ye. Nzambe azoka libondeli na yo, lele pa ya papa. Yonde mo disciple ya solo, yonde mo ponami na moment oyo, lele pa ya Nzambe. Cyprien Kolo, talisa ye, problème nini? Talisa ye, abongi na lokumu, talisa ye aza makasi, talisa ye aza monene. Remercier grandeur na ye. Na komo na Yesu Masia, Nzambe alola, Nzambe longa, Nzambe aponanga na yo. Nzambe akona biso buteke tozala na ventre ya mama na biso. Nzambe alobaka tozabana na ye, Nzambe alobaka tokozalaka oyo azobatela biso ata ba situation difficile, ata moyina tolomisika akanda na ye, ata moyina bundisi ba tribulation, kasi biso tokokumisaka Nzambe. Ata lelo batelemele biso balobi ete pona komo na Yesu Masia biso toza deja baponani yango tozoba Nzambe merci. Nzambe zola kumisa ma papa, les comparables papa. Toko comparer na nani, toko comparer na nani ase ya moi oyo, na se ya mokili o papa, oza se yo moko papa. Ngai mwana na pusani kokumisa yo, na pusani Nzambe kotatola yo, koyebisa Nzambe, ozali Nzambe alola papa. Misala na katikati na bomoi na nga papa ekamusaka mokili. Nzambe alola tango za kopambola. Tango za kofongola ba porte moyinya za kotikala. Ngai o lelo parfois moyinya yeba yika ke dasambu na koza la te, mais tango amoni ngai aza surpris. Yango zo pambola Nzambe. Pambola Nzambe wana ndeko na ngai.
Pambola nzambe. Moïnaza surpris à mon en santé. Moïnaza surpris à mon en bonne santé. Moïnaza surpris à mon en vie. Ya yebaki ke le logo la mukate. Atoka musaka bango. Bango ne bazawana bazana logo bakosala te parce que nzambe asali biso ngolu, nzambe asali biso grâce ya kozaba na nzambe. Et c'est na biso tozala katang tozo pousa pa na nzambe avec confiance, avec assurance. Ya koloba toza mwana na nzambe. Ya robeta katolo. Tant ozo pousa pa na nzambe, pousa na avec assurance parce que kola lini yango. Mosantu abikaka na foi tant ozana kondimozaka nzambe betaka tolo. Nzambe wana motakoki kolonga ya zate parce que yoza mwana le roi des rois. Yoza mwana Jésus-Christ, oza leki ankolo Yesu Masia, oya kufa kine kulus, po yoza na bomoi. Tozo ebisa nzambe zo lokumu. Sanzo la nzambe. Yambo teto ko yoka maloba na ye, tozo pesa ye grâce. Ya bongi na adoration, abongi na lokumu, kumisa ye, na nzela loyembo, na nzela prière, enkola lobi to mélanger ba parole te. Toza la parole vaine te. Enkolo wana alingi yo, ayebi yo malamu ndeko nanga. Tant oyo kotaka, o disposa pa nzambe. Ebele ba vandi na bango, ebele ba sosala oya bango, mais biso to pesi ya mona nkolo, pasi ayebi si biso boye. Cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste et ko pesa me ya biso. Alobi na biso toza affecté na makambo ya likolo. Alobi boye biso toza ye ya mboto tosala nyonso il faut nzambe za liboso. Il a été le premier avant toute chose. Topa moni nzambe oyo alokota biso musika, topa moni nzambe oyo azubiso na bisika potopoto, topa moni nzambe oyo aza malamu. Alléluia, alléluia. Abiksinga na yo, azobikisa bana na biso, azobikisa ba famille na biso, atana ko lelaka, atana ba problème, mais ko la zo la bisaka na biso. Est-ce que ça bolimote, bolimo nzambe ko comparer na tala grâce nkolo. Ya nzamba pambola bino, nzamba pambola. Soki tozo pe maboye, eza ko na nzambe. Ndeko na ngama komezo loba. Esika mibale misatu basanga na komo na Yesu Masia. Ya za katikati na bango. Yo monaka ne yo. Monaka ne yo parce que yo za na nzambe. Oza na eloko ya nzambe. Nzambe dispose ka temps, azaka mettre ya temps pe ya circonstance. Na moment oyo dispose temps na yo, temps favorable et pese meni ngana yo. Eza temps oyo ya kolobaka nzambe zo lokumu. Eza temps ka kolobaka nzambe zo lokumu. Nzambe zo lokumu. Amen, amen. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola bino. Nzamba bongi na ba louange, abongi na ba adoration. Tamo matio ko hésiter te. Yo kotala muta mokilité. Tamo matio ozala wapi. Kumisa nzambe. Tamo mataka wa les amolimo mon santo. Molimo mon santo eza moko o nkolo atikela biso ndekambaka biso et dirigeaka biso. Yango des fois comme ozalaki quelque part mais emati yo tokanga ngote ozokanga makambo na nzambe tango emati esengo yemba esengo kumisa nzambe na motema kumisa e esengo loba nzamba pambola bino na komo na Yesu Masia au nom puissant de Jéhovah Jireh. Nzamba pambola papa na ngai Marco volume ya musique nzamba pambola sans plus tarder okei lelo nzamba bongisa ki biso bilei na ye bilei oyo ezongisa biso toujours l'espoir. Bilei oyo esala ke biso toyeba ke nkolo tozalaka na ye pe azalaka na biso totambolaka na ye. Kola lobi to garder espoir, to assurance, to foi na biso kino kozonga na ye. Tant que maître nana zongi te to kozalaka toujours wana pona ko fortifier ka bana nzambe. Ma komezo lo baba o baza fort ba fortifier baza ba faible. Nkolo ate biso grâce na moment o biso tozo comprendre. Parce que ebele baza na bango kaka kati na loyenge. Ebele baza na bango kaka kati tantôt plutôt pona nini parce que kati na bango nanu ba comprendre langage ya nkolo te. Katikati na bango na ba comprendre te yango moni kola zaki ba tango nyonso pourquoi vous ne comprenez pas mon langage. Et moto a comprendre le langage en kolo aza moto ya ozala toujours debout. Aza moto ozala toujours présent. Que ce soit un problème, que ce soit un empêchement, que ce soit quoi pour na Yesu Masia a retenir toujours debout. A ozonga simate. Mosala oyo
eleki mosala ki soda eza lokola toloba meleki yango parce que nkolo oh kasi nkolo ndenga zawa tanga zuyo alobi zala awa na yo ko vanga katikati na yo yo komi temple à Saint-Esprit, c'est-à-dire nous zana vie na ezaka obéissance n'obéissance ata yo moko na désert okokumisa nzambe ata mokile tika so ndenge yo moko okokumisa nzambe pona nzambe azwa lokumu esika pe makama malamu eza nzambe eza siko bato ebele ba komponaka te esika bato ebele ba monaka te pona ko bebi satan te to leki na lombango thème na biso le lezaki qui peut comprendre le langage du maître. Nanda ko comprendre le langage du maître. Et ça ko na tant tozali. Nanda ko comprendre que tant ni tozanango. Bon kolo à chaque fois sur le groupe, à chaque fois sur la foule, à chaque fois sur le baka, mais ba tu bazo comprendre yete. Yoka. To ko fona mokanda nzambe. Ah nkolo nzambe aza malamu. Nzambe aza bolingo ndeko na ngai. To fonga écriture en colo na mokanda à Jean. Jean 8 verset 9 à 18. Nzambe oto poni ndeko na ngai aza nzambe oyo biso photo comprendre langage nezani. Pensez à nzambe penza juste zakani. Pourtant nous ko vondo mituni so tuni pa kinoba nkola ni penza lobani. Kolo katikati na biso alobaka nini. Parce que le loyo basa na nzambe bazotanga ke écriture bana nzambe ba serviteur bazotanga ke écriture est-ce que bazo comprendre langage ensemble pour problème na ngamo tune zande wana qui peut comprendre le langage du maître Yesu na foule batonde belé ba yeko ba maître pourquoi aujourd'hui toujours na parabole. Lui parce que personne n'est bangoté. Andemo to zaka boye, c'est normal de konangai. Comment on attend yo zawana que font mutu musu pas à la wana. Te place na weza place na été. Nzamba pambola bi. Et personne moto nyo sauter na moment pe oyo à disposer tant na pour na koyoka lelo ba nzambe. Et personne moto nyo sauter à comprendre écriture. Écriture auto zela ngwe ko ksama bo mo na biso. Ta nzamba zwa lokumu. Ta lilobe loba mi katikati no fo écriture ko kisama. To bungisi ba penser, to pusi makanisi mosika, mais to so comprendre karaté nzambe au juste azaki koloba nini. Natani makomi na nzambe. Car il ne comprenait pas encore que selon l'écriture, Jésus devait ressusciter des morts. Et le disciple s'en retournèrent chez eux. Cependant, Marie se tenait dehors près du sépulcre et pleurait. Comme elle pleurait, elle se baissa pour regarder dans le sépulcre. La 12. Et elle vit deux anges vêtus de blanc, assis à la place où avaient été couchés les corps de Jésus, l'un à la tête, l'autre aux pieds. Il lui dit, femme, pourquoi pleures-tu? Elle leur répondit, parce qu'ils ont enlevé mon Seigneur, et je ne sais où ils l'ont mis. En disant cela, elle se retourna et elle vit Jésus debout. Mais elle ne savait pas que c'était Jésus. Jésus lui dit, femme, pourquoi pleures-tu? Qui cherches-tu? Elle pensa que c'était le jardinier. Lui dit, Seigneur, si c'est toi qui l'as porté, dis-moi où tu l'as mis et je le prendrai.
awa Marie aye na sepulcre akutani na nkolo mais azoye bateye yakanisi kuti eza jardinier akanisi nde surveillant azalaki wana nde Yesu Masiya mais Yesu atuni ye mwasi ozoluka nini nakiti. Jésus lui dit, femme, pourquoi pleures-tu? Qui cherches-tu? Elle pensa que c'était les jardiniers. Lui dit, Seigneur, si c'est toi qui l'as emporté, dis-moi où tu l'as mis et je le prendrai. Jésus lui dit, Marie. Elle se tourna et lui dit à hébreu, Rabouni, c'est-à-dire maître. Awa, tomoni nanu Marie. Marie ne tobelaki maman na Yesu na bomoto. Mais ye atira il peut comprendre que wana nkolo. Pona ni. Mais thème na biso eza awa qui peut comprendre le langage du maître. Marie awa Yesu asekwi ba ye na kuna na sepulcre. Mais nkolo bimi wana. Ma Marie atika ikoye bateki waneza Yesu Masiya. Pambate Marie. Akoka iko comprendre tina tanwana. Po nkolo atisa ki bamona molimo mo centre te katikati na bango. Yesu azali koloba, ils ont des yeux, ils ne voient pas. Ils ont des oreilles, ils attendent pas. Pona nini? Parce que bamona bazala ki wana po bamona. Esengeli Yesu avanda katikati na bango. Po ba yoka, esengeli Yesu za katikati na bango. Ko yoka pe komona, ezaka nkolonda fungola ka misu. Toko yiko zala boye, ozo mona ngai. Mais so na yiso mona tsu bien. So kina misu molimo ndoko comprendre que nani atelami wana. Koloba boye. Tala ba disciple mibale. Bazo zonga nzela. Nkolo bimeli bango na katikati. Mais bazo mona kaka te, pe bazo comprendre te. Pona nini miso yako kufa. Matoi yako kufa. Oh, un chrétien. Aza moto miso ko za kufa te, matoi pe ko za kufa te. Parce que tant chrétien miso za yako kufa, oza lisusu te. Moyinya ko sakana na yo. C'est-à-dire oza na molimo mo santu te katikati na yo. Soit ou attristé yango et comme faible ou soit ozala na ngamu akuna. Mais awa lelo na ningo memaba na nzambe vraiment mama na likambo eza nini langage ya nkolo. Nkolo azali koloba tango nyonso na fula. Pourquoi bozo comprendre yoka tokei na Matthieu 13 10. Je lis la parole de Dieu. Le disciple s'approchait et lui dit, pourquoi leur partit en parabole? Oh na uta koloba awa. Jésus leur répondit, parce que vous a été donné de connaître le mystère du royaume des cieux et que cela ne leur a pas été donné. Bokonjali kolo yamona zoloba ndenge yo zawana epesa meliyo mystère oyo nkola pesio afongoli o miso o comprendre parabole langage ensemble liloba nkolo soki muto vandi na bomoto ndenge nazoba o comprendre te mais soko koti na molimo to koma même esprit parce que nkolo akabola ki badon apesi badon à prophétie apesi badon à exhortation apesi badon à parler mais toujours il y a même esprit saint esprit. C'est l'esprit de Dieu. Et que tabino na bomoko. Et tabino na connexion. Et tabino bozala na même esprit parce que ezaka kamolimo ya nzambe. Même un apôtre ou un docteur, un prophète, un évangéliste, tant moazo le bena par nzambe et sengé na bango bakuta na point moko ezobenga na ma Yesu Masiya po yazaka pont. Mais ce que sali que mususu akei mususu abungi yango esika nkona lobi esika mibale misatu basangani soki bayokani te basana même esprit te c'est-à-dire faut bapanzana. Or biso toza ensemble évangile on azoteya mutu musu akoko ya oteya ngo mais na suko ko comprendre que eza eloko moko pour mettre nde langage. Mais ce qui mutu à comprendre le langage en kolo te c'est-à-dire nanuye molimo mo santo ezate.
Et pourtant, on colle yaki opesa le Saint-Esprit, nde mutumba amu afunga ki miso. Et biso soto za bateau na tango wana te. Biso za bateau ya grâce. Quand le temps a été la grâce n'est qu'à na biso, toza kana molimo mo santu qu'à na biso. A ce que son na biso bien te et sengi na yo kota na mabondeli, o matisa moto na yo pokoma ko mona. Ce que zo yo ka bien te, c'est-à-dire faut kota na la prière o senga nzambe. Eza na mona loko musu te ko kitisa yo. Nkola lobi, eza na masumu mususu, eza ya libanda ya corps. Mais les sumu oyo, eza katikati na corps, c'est-à-dire l'impudicité, il faut ko kima yango. Parce que yango eza moko oyo, parce que corps na eza wana, eza corps na eza eza membre ya corps ya Christ. Ya Christ avant katikati na yango. Tango suko yo, ozo tango samaka bien te. Ozo tamu sakane kobo, c'est-à-dire ozo si sa grâce nzamba tia katikati na. Eza lokola, okozwa nzoto na yo wana ya Christ parce que Christ n'a avant katikati na. Makome lobi bongo, c'est pas nous qui vit mais c'est Christ qui vit en nous. Alors okokamata nzoto ya Christ, OK, na mo pas si ya prostituée, okokamata nzoto ya Christ, OK, na mo pas si ya ndumba. Eko simba te parce que molimo mo santo eresala nini ekotika yo parce que o attriste yango. Yango siko fota la nzoto ni yo so mema. Non poma komé so ba boye. Oyebi te ko soko sangani na mutu na ekobo bokomi cher moko nzamba pambola bino ya moi faut faire gaffe, faut faire attention makasi ezana esika musute moyina zaka makasi nango amemaka na semence ka ko moni ekobo l'impudicité za moko oyo vraiment ba betela sete nkolo abetela sete ndenge toza awa boye ata pasele kiyo ata mikakatono ndeko batele loko nzamba tie katikati no grâce apo grâce ekitaka ngolo nzamba tie katikati na yo soko tambo na désordre ekokipe ko sila yo ekosila opo na nini moyina tindaka bato ayi po jouer étoile na yo oyoka ba témoignage ba te belete ba tindie kaka na nzela ya séduction ba koteli na ba penser ba bungisi makanti na ye tango ya keyi ake ko kaba oyoko succès kenda Fox azaka na mwe kita Samson. Omoni Samson mais lokola yeza yaki critique ko kisama. Po Samson azaki petit soleil. Yazala ki pour grand soleil zaka Yesu Masia. Mais na lobaka na faiblesse ndenkolo ayaka komoni sake tozalaka nde makasi. Tango ozo lela tango yo komi faible za nkolo esika ne yo kolonga. Samson tamba kata ki esuki na ndela mwasi akomaki faible mais tango nkola lobi après tango ayaki ko bunda abomaki ko leka tango kuta salaka makasi tozali wana te toza esika ya langage nzambe na foule azoloba nani akoki ko comprendre langage nkolo yo ko comprendre ngo soki yo zo tamwa na nzambe soki molimo mosanto zo batela ngo soki zo batela grâce nzambe te katikati na yo c'est-à-dire sagesse esprit connaissance esprit discernement et que la katikati na oko comprendre nini maître azoloba maître azai ko loba tango bato aloba akili loba nzambe e yaki pona bato nyonso te nkola uti ko loba ngo awa alobi bien que des disciples les disciples s'approchèrent et lui dirent pourquoi leur parle-t-il en parabole? Jésus leur répondit, parce qu'il vous a été donné de connaître le mystère du royaume des cieux et que cela ne leur a pas été donné. Bokonja di kolo et pesameli motunyo sote. Bokonja di kolo awa nani kolo be pesameli disciple. Disciple aza moto aza na obéissance pena nkolo. Aza moto azo yoka, aza moto ako comprendre le temps. Tant oza na ngo batebe bazo comprendre. Bazo comprendre na bango kanga te mitsuba mi pesi na bango ba distraction kaka ba mitsuba mi pesi na bango ba projet mais nzamba zo lo baboye to chercher d'abord yé to lukanile yé ce que tu tiens na première position le reste na sima et puis na tant toza nango tozo ke na tant oyo ke tozo passer vers l'enlèvement ce que tant yo na ki diba tant yo pesi makamu susu liboso mais ozo lukani okomona ba pasi oyo na lobaki mokole uti ko leka makambo ya enlèvement ko zala ndengeni ko tika no mokili o eze sengota nkete ko linga tende ko nanga poko mona makambo tala awa kaka vaccin a pamba batu bazo boya ti vaccin kaka mais siko wana siko ko zala vraiment suka na makambo parce que tant ba tio chip na kati
Bâtir marque de la bête 666. Donc, et là, on y a ça fausse à l'amour. Namaka, soit au pony, yango, soit au pony, à monter pour ça la rater, ça marque de la bête. Au côté un magasin, au foot de la mandat, on a bamonté, au reçu mandat, on a bamonté. Tu peux rien faire sans leur marque. Alors, dis-moi, à quoi ça sert? Yoti ganassi à mokili oyo. Y'a mon colo. Nabolingo azana biso. Alors, binini, j'ai abrégé le temps pour mes élus. Nous avons abrégé le temps pour Nabiso. Si vous avez abrégé le temps, il faut comprendre le langage. Attends, nous avons le langage, et ça, le langage, il faut comprendre le temps, le langage, c'est un Nzambe. Alléluia. Il faut comprendre Nzambe, il faut comprendre le temps en colo. Alors, Bible, c'est un mystère. O biso ndeba na Nzambe to yeba ngoza ya royaume des cieux boko ndia likolo ndenge to sambela ka boye to sambela na bitini pona les sali to sambela ka te e comme le roi bomeso to sambela to esika to okento ebite te enkola lo ba boye a wita na papa a kozonga na papa kasi biso to wita na nkolo na papa to kozonga na papa siko kozonga na biso yango moni to bongisa yango na se ya moi oyo dokola to vivre Atebiso molimo mon centre, alobi bien. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Biso toton di samane na molimo. To lukara makamu ya pamba te ya mokili. Ndeko nanga soko pesi makamu no ebele na mokili oko bunga. Po mokili oyo yoka mamo mbongo. Kasi memo na séduction. Mbongo ko memo na bo bungi. Yoko ki kolinga yango te. Mokili opo koki kolinga ngote yo linga nzambe akosala ke yo vivre malamu ayebi ba posa na yo lokolo zaka passager na se ya moi oyo akotika ote okufa nzala apesa biso exemple ke ndeke asalaka te kasi aliaka ndeka bujaka c'est-à-dire asalaka effort biso pe nkola lingini to sala effort to kusa na pene na ye to zala pembe to zala pire moyinya zo kotonisa la mitema na biso na ba problème soki lelo yesu aye yo sona ina ndeko yo lali bien te na kata motema na yo ozanga ngo parce que oza impire c'est-à-dire oza na tâche mutu aza na Nzambe ba problème ndea écoute na yango te eluka ye makambo ba luka na ba problème mais ye aza ne wana te c'est-à-dire ye aza pur avant na kimia akotungisa makate akozwa problème te ya motema akozwa problème te ya penser mutu ko réfléchir te ta Nzambe katikati na yo c'est Jésus qui vit en toi c'est pas toi ndeko na ngai siko tangu Yesu azova na katikati na yo esengi na o disposer pour comprendre langage ya Nzambe to ndima Nzambe to mona ka ete tala bango bamona ka Nzambe batika ko ndima Nzambe te. Comprenez-vous? Bamoniye, bazo comprendre. Femme samaritaine. Bamoni Yesu boye. Ah Seigneur. Vraiment mon candidat Jean 8 23 papa na Marco. Soki moeza o afficher biso écriture wane lobini. Ta bamona Yesu boye, mais bazo comprendre. Yesu akeko yebisa ba pharisien même ke avant qu'Abraham azala ngana zalaka mais ils ont troublé bango so bazo comprendre mais muto ya koki ozala ndenge makama Nzambe zaka vertige na bato pour Nzambe alingi ba comprendre et Jean ye ko répéter le bini muto ngai nazo précéder aza muto azalaka ponkolo na biso azalaka zaka le passé azaka le présent azaka le futur oro conjugué no yo lingi na plus que parfait na futur simple yo moko kaka azanyoso mais bazo comprendre kaka te yoka Yesu masi aye ako yebisa mwasi o l'heure vient elle est déjà venue que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit et en vérité. Ah, bazo comprendre kaka te. Ah, maintenant je sais pas pour comprendre. Pourquoi? Nazo ke makambo temps. Nazo me mama lembe na ke no talisa bino nini Nzambe azo linga loba. Nzambe azo linga loba boye. Langage na ye mutako ko comprendre ngo o a se donner na vie à prière. O azo bondelaka. Azo luga Nzambe. Ndako comprendre Nzambe azoloba ni parce que langage ya Nzambe ezalaka mo ni Bible mobimba oko tuno ke na ko mema ka to okende to zaka lelo na Jean
Au moment moi si wana, tant l'air vient, elle est déjà venue. Que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit et en vérité. Nkola nina kolobani. Kola zo bisa bangoge, tango ekoyaka. Mais ça déjà, avec ça naza déjà wana parce na moment wana koloba kanga ki était. Mais ekoyaka tango ba okanga ye. Mais azana ngo déjà grâce katikati na biso wana. Pour mon lit, mon sang, je kenda andene kulusa, makile zo sopanaka, tango zo lamuka, après, à réception de recevoir le Saint-Esprit. Parce que, moi, si on a, il y a quelqu'un qui comprend, femme samaritaine, il y a quelqu'un qui comprend le langage en coloté. Tant nous, ils ont déjà. Mais quand elle a sur place, elle est déjà, c'est la parole. Encore les autres, ça y est sous ma scie. Donc, tant que nous poussons à mais ça déjà, mais si que tant que pourquoi bango va comprendre qu'il y a moté? Bango va comprendre tant que Yesu soit dans le banini. Yesu a dans Jean 8:4. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Parce que vous ne pouvez écouter ma parole. Eh, li loba ensemble. Ce qui moi si ayoka la parole, ayeba la parole, on a compris que c'est Yesu. Et après ils ont la parole. Pas il sait que tant ozoya, ils a déjà wana, oyo ba sali ya solo, ba disciple ya solo, ba ko kumisa nkolo na esprit pour la vérité. Pas eba dit qu'après ko kufa na ye, akopesa biso molimo mo santo, tono kumisa ensemble esprit, to ozana molimo mo santo 4 na biso. Nzamba pa mola bino. Le Saint-Esprit tant 24 na biso. Na moment azaki na biso, tozali na grâce kaka toujours. Mais le Saint-Esprit, nde yangwana tanga kufi. Mais kaka yenkolo, après que vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Oh. Mais bazo comprendre attendez. Bazo comprendre langage en coloté. C'est la folie. Nous sommes besoin de savoir mon logiste. Que ba comprendre ka te, yangwa to ko répondre na ba disciple que bango ba comprendre ka langage te, eza mystère ya royaume des cieux. Et pe samelio mo na nzambe, et pe samelio Eli ankolo, et pe samelio disciple o zana molimo. So ko zana Yesu Masia c'est zo zana esprit saint. Vous allez remplir le Saint-Esprit na comme Yesu Masia. Ami to ko fongwa mayo, o comprendre que za nkolo. Dito ye ko toboka yo, o comprendre langage en nzambe ko yoka. Okoyoka. Parce que ebele bazoyoka te. Bazoyoka te pour nini? Pour lito yeza ko toboka te. Lito e ko toboka mutu mutasa na molimo santé, lito e toboka nini? Tant wana molimo santé ezate. Ma ko comprendre. Au moins ba simo to ba betela des autres toujours. Ake même ko simba Yesu Masia. Est-ce que yé vraiment encore la ebisini? Apo moninga. Si c'est mon aïe, mon aïe, Yesu Masia. Au moins différence. Ton portail Yesu Masia en esprit. Ton mon anzambete. Ton mon a été. Ton yokaye. Mais katikat non Yesu azalaka. T'as l'espoir ton nisa katikat na. On dit manzambe. Mais ba tamboli na ba disciple. Bazo comprendre le langage en coloté. Et ça le même langage oyo no bazalaki na mazo belelaka. Azo ba ke trompette zo beta. Nana koyoka. Nana zo yoka. Mon sakola zo bela tant nyonso. Toza la rande na présence en kolo pour te éviter. Nkola lobi boye. Mystère wana kacha ngo. Ni les anges, ni les fils. Muta ebitan azati. Même ba prophète ba muta ebi azati. Et rosa la surprise pour na bisoté. C'est-à-dire que faut zara toujours prêt. Faut zara bateau, to zara rempli na Saint-Esprit. Et go faire comprendre ka yo ba temps au discernaka. Un chrétien faut baser na discernement. Na habitant oyo, moyini. Attends na kata ndako. On comprend na autant silence. Moyini. Et pour diable, azalaka toujours peine. Mais le problème est ça alonga yote, mon frère, ma sœur, ozona na nzamba pa molabino. Quand disposer tant n'est pas en coloté. Ya mo zo temps pas ensemble. Il y a qu'une assurance. Il y a qu'une assurance. On comprend que vous êtes ensemble, vous êtes liés ensemble. La foi est sa force, mon sousou. Au moins, il n'y a pas de mais si vous avez un doute, vous êtes ensemble, vous êtes ensemble. Vous êtes ensemble.
automatiquement faut mona ke moyina zana pour moi na nzamba za muto adutaka te nzamba pambola bino nana koki koyeba langage ya nzambe na tanto za nango automatiquement biso to yeba biso za molimo mosantu disciple ensemble na tanto za ezali kwa na temps o ezali atanga miboko te et na tango mibeko ezali ki ba mo pasi ba mo ba yo ba mona nzambe boye ba mona boye batambola na eboye mais atikaki ko comprendre ete ben kolo azali katikati na bango te biso nkola ko vana katikati na biso ozomona kola ko pesa biso molimo mosantu alléluia ninga côté chrétien c'est ça que kola pesa biso alors ni recevoir le Saint-Esprit tokena mokanda Jérémie 5:21 makome zo bani écoutez ceci peuple insensé et qui n'a point de cœur. Ils ont des yeux et ne voient point. Ils ont des oreilles et n'attendent point. Kasi moment où on a solo bat. Est-ce qu'il y a un solo bat boy? Moutou azan en colo, face à la connexion, il comprendre. Moutou azan en colo te, azo mon aneka moutou le quoi dit mutali bomba. Moutou azolo ba aneka bilobela lobela. A peu colo peut être ngana. Un manque de discernement. Et ça normal ko la lobi ke bazan na miso mais bazon mon eloko te a miso oyo te litoi oyo te a litoi fe fungwa mayo miso fe toboka na lobali ka momba la mingi makamu nyonso nkolo azalaki na ngoko yebisa biso bana nzambe ezalika makamwa molimo kaka makamwa molimo nzamba atikolo ba makamwa te na se amoyo abomoto non azo sabiso nini toza la affectionner na makamwa likolo na ndenga vie réelle boy makamba likolo la kisaka makambo eza spirituel makamba bomoto eza makambo eza na se Marc 4:10 est-ce que nazali koloba lorsqu'il fit à particulier ceux qui l'entouraient avec les 12 l'interrogèrent sur les paraboles il leur dit c'est à vous qu'a été donné le mystère de tous le mystère du royaume de Dieu. Mais pour ceux qui sont dehors, tout se passe en parabole. Donc, c'est-à-dire, bino bozan na kati, bino bozan na clé, ya ko comprendre, ya ko yoka. Mais ba ino so bazab dehors, bazab bato fo ba yoka te. Encore la ta clé kadena, e ko na parabole, et ça m'a code. Yo sugo ko décoder ngo. C'est ça. Nous tous a batakati bazali. Okotumisa mana yote mutakati aza muntu aza ensemble. Kono mutalo bango ti. Batalibanda bazali. Yango ko kantete Yesu yali pona muto nyoso. Évangile o Yesu yali te zaka bongo te. Ba oya ensemble bazali. Na ninga rote me akotona malami yo prêcher évangile ezamba oyo baza ensemble te. Kono père yana pona muto nyoso te. Biso to sala kaka partie complémentaire ya écrit et kokisama a so que écrit et kokisami nde ko la zuloku comme dans le bien il leur dit c'est à vous qu'a été donné le mystère du royaume de Dieu mais pour ceux qui sont dehors tout se passe en parabole okito mata so rozana yesu to nyeso rezalo kaka mato imango ngeza na parabole afin qu'en voyant, ils ne voient et n'aperçoivent point. Et qu'en attendant, ils attendent et ne comprennent point, de peur qu'ils ne se convertissent et que le péché ne leur soit pardonné. Il leur dit encore, vous ne comprenez pas cette parabole. Comment donc comprendrez-vous toutes les paraboles? Ce que vous comprenez, c'est bon, vous comprenez. Parabole. Noto zagabo molimo mosantu eza bato akati molimo mosantu eza bato libanda te mutalibanda koki ko forcer na ye akoza ndenge nini non a comprendre dito yo comprendre yango moni ko forcer ka te yo ndo za na nzambe faut comprendre que oza nzambe ko la benga yo lokola ko la benga yo pousse na pas ya nzambe prier ndoko na ko zo bani to méditer jour et nuit. Pendant poto comme na connaissance, poto comme na sagesse. Yango komona ke oza ndimela te.
mutumo azote évangile yo te makiwana amen oh pas tant combat Yesu Masi est-ce au examiner esprit derrière combat Yesu wana non kola loba ki dernièrement dimanche passé na to loba kola lobini bolingo zala na kala et fait ba men na yo ndimela et memioti na ba prophétie le kuta et pas ba faux prophétesse pour na nini ba to ba lingi makambo lo bela bango makambo boye oh biso vandien liloba ka ko za da prophétie liloba o zo lo bela yo soko zo méditer jour ni déjà makambo za katikati ya zamba pambola toza lelo ka resika a ko talisa que yo za déjà moto faut comprendre yo ko foxete siko yo faut matisande moto n'a pas pris qu'on se lâcheté. Attention. Tant que tu veux comprendre, vous comprenez ma cam. Monsieur Zomon, vous voulez me go uta wapi. Au contraire, c'est un mot, c'est un mot qui au rejoigni. Oh, yoka. Nyonso koleka. Vanité de vanité. Talaka na moment corona. Webi boni baleki. Baleki kaka boye. Ba bien etika na ba banque ba ta social ba zui siko yebi sanga so ezali exemple yo ok wapi mais soki siko oza na sigance moko boy o kababa mono na Yesu Masiya a jour ni yo priya nkolo motema na te mutaza na problème na yo yo tali no mutute e apona mokili oyo mutako linga kobeto même mabaku esiko kobeto mabaku te anazo kende koto parce que lelo na jour na biso tozo bana ma jeune ne prier na lingi miso ya mutu na mutu fait fonga ma fait comprendre ka nkola lingi yango na bandaki koto o boye il faut comprendre la langage ya mosakoli ezanini il faut litoye yoka il faut miso fonga et puis oyeba pourquoi tozo kota jeune ne prière pourquoi tozo luka tozo ka nzambe bo ponza mabata na sécurité tozo luka nkolo pon kolo amoni sabiso tant tozo kendaka aux allez comprendre que non, oui, nous avons signé kaka. Donc, comprendre. Il faut que la parole de Dieu est approchée dans toutes les nations. Tu vois? Et nous avons déjà partout, déjà partout. Ce qu'il faut examiner. Oh, pour le bien. Avant ma camoué, tout ça, il faut la parole de Dieu est approchée partout dans le monde. Car c'est partout nous avons combattu. Bataille partout. N'importe quoi qu'on ne parle même pas. En Europe, comment est ce thème partout? Le banzam est thème partout. Ce que je comprends est tani. À l'obiboé, beaucoup de monde a tremblement de la terre. Beaucoup de monde a problème entre les frères, on a bango. Moussous, on a boumi papa naye. Moussous, tout le monde, tout au monde, il n'y a rien de nouveau dans ce monde. Ce que je suis zélaka. Au monde a ndenga misusu côté na sosi ya mabanki moko boye ba ko wite États-Unis ba yo la timo ki les gens soit tététété ozo salaire makasi ndeko na nganza ba pambola yo ozo salaire makasi oza moto oyo ndengo zawana faut la prêt ko la lobini arrache tout le temps car les jours sont mauvais pourquoi zo ça biso ndengo wana ani ko bisa biso te ke aroya lobby na loba ta nyonso ko kanisa te soki lobi to kola mukato te to yebite eza mystère caché en kolo a révélant ni na fils ni na ange de écoute nous on s'entraîne ba solo mo to ko sambisa ka ba ange biso siko na lolengo no zalaka na caractère no zanango oza digne yo ko sambisa ange ta makambo pas ta ko la tia biso makambo nzela nzambe oyo eza nzela to so mona ke oye kaka Owandi kotango ande oyo lingite nkola ningi yango te. Kola lingita mo ye okoti alvasi. Banda siko komata. Nkola lingito tika esika moko. Oya ki lokola mondimi. Mais faut avancer. Faut monter fond mayo. O comprendre langage en Nzambe. Pour oye ba ke lokote, soit tu peux y na connaissance non mais tango koti na mankolo, faut no avancer sagesse ya. So que yozo tourna esika moko te wa yango te. Voilà ya ngoti. Ce que c'est la miracle que n'habite. Miracle ya ngoni, loba ça mais ça miracle. Ko la sali ba miracle ya ndenge na ndenge. Na liloba kaka. Nana ko comprendre langage ngolo.
Nani a comprendre le langage en colo. Et puis, pourquoi vous ne comprenez pas mon langage? Et à thème na biso ya mwana. Quand on comprend le langage, il faut comprendre Yesu azanani. Tant on dit yango toza, tant toza oza, tant oyo. Nkolo alingi yo comprendre le temps. Langage na zo bela awe zama mwa temps. Yesu ayebaki ke nanu tant na ya kokufa ekokite. Ayebaka ki eta na luka makomi na Nzambe. Parce que ayebi ki non tant na le comité. Quand on est comité, bakoki kokanga ete. Bakanga ete kwani. Écriture ko kisamata. So bakangi Yesu avant temps. Écriture ko kisamata. Pas maka Nzamba pambola yo. Makamba likolo. Albert affectionnez-vous dans des choses d'en haut. Makamba likolo za makamba molimo. Chrétien so yebisi makamba koto yo. Eja so comprendre te. Batamo kili baso lekela ka biso pour nani. Baso kena na ba science baso ba nini ba konozwa connaissance. Oh, ba monde ba imitaka biso to za makamwa spiritualité. Chrétien faut ton sa na molimo. Nero to lo ba Maria ye, men ko la za na so mona eta. Singa ina ta mona comprendre. Yesu kan se du jardinier. So ki yom to memel na la kisana ko zo mettre na na zo Yesu Masia. Yesu abisi. Ya. Mama Nzambe oyo eza makamute ke fotika esika moka ozaka chrétien te ngani alingi bongo te nalingi boye misu fe fonga mayo parce ba chrétien be ba kufa to yeba ki ba chrétien ba kufa misu ko fonga mate ba yele makama Nzambe ba tika lika bongo suka so avancer te non sagesse faut y être sagesse faut y être mutu fe fonga ba on comprendre siko encore la nini. Pourquoi vous ne comprenez pas? Pourquoi vous ne comprenez pas mon langage? Yeah. Langage encore les hommes ma spiritualité. Encore le tina zala qui attire le bamaka mon côté ya moto. Nyo so zako le besoin ma spiritualité. Et pas neto le bagako abwaki si mokili oyo a lobilinya devant Pilate. Mokili oyo soko ezala ki yangai. Ah non tika te mata ba serviteur ba tika te bo na pété. Ah mokili ezanga. Nazarua Nzambe alingi biso mais ba na Nzambe azo comprendre le langage Nzambe te tant qu'on les options n'aimez pas ce monde bon toi qui est ce qu'on attend normal attends rien de tout le baga oh n'aimez pas ce monde ba monsieur abi tozo vivre na mokili oh to te ko la ni ko yebisa nde yo ko linga mokili oh te parce que mokili oh so linga comme ennemi na mokili oh na makamu na mwe ko tikala et là qu'on dit que tikala c'est qu'on a c'est quoi Yesu Masia. C'est la parole de Dieu. Lilo bande koleka te nyonso koleka. Na makamu na ngwe koleka. Yo faut se donner temps na yo ya ko comprendre des langages. Na kata Bible sala ba recherche, faut méditer jour et nuit. Le long de sa grâce to so ko atame na minuit to bandi jeune na biso il y a 2 semaines. Et ya moi za pona ko mema biso. Tu comprends le langage ensemble. Tu comprends le temps. Tant que tu as temps, tu peux tout faire, mon cher. Ce que tu as la première position, aux en échec, aux à la dessus. Alors, pour ça, il a été avant toute chose. Mais tu ne peux pas retirer si tu as face à la disciple. Aya moto tunsama to mwana ndeko mususu ozo no kobondela ke eza mamobo tawo eza mamobo de évangile ngale kina c'est devant enkolo yondo yoki po resambisa nango na lobelo une fois na lobelo 2 fois na lobelo 3 fois na lobelo tango sote eza tango ya dikamu ya ko comprendre langage parce que nkoli mo comprendre ko comprendre no langage te a foksa kite a lobi na ba disciple na eza bangote eza mystère ya royaume des cieux eza pona bino eza pona bangote yango soko yebisi mutu manga Nzambe omoni tikaye soki Nzamba osale grâce na ndenge na Nzamba pambola papa Marco tozala kawana te pona ko pesaka aspect moko physique ou bien te Nzamba za soto amona pratique ya makambu o ya senga biso amona ka ba fruit esprit koza mutu na Nzambe na ba obstacle makome bele so mako wi mutu so tamwa na nkolo mutu atingama na Nzambe
aza moto abungisa ke likia na ete aza moto lito ina ezo comprendre yala la kate lokola soki tetete keba aza moto a telema nzamba za bolingo moto o nazolobela awa Yesu Masia na uti ko loba Yesu wana devant femme samaritaine ayebisi l'heure vient elle est déjà venue que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit et en vérité. Encore la vérité c'est que nazoyaka parce que bozoya mande molimo ba oya solo ba kozora molimo ba okumisa nzambe na esprit pe na bo solo mais neza déjà wana grâce encore la sana mo ce que moi c'est nazo comprendre quelque part nazaka makambo na yete makambo bolingo makambo so ani te nazaka wana te nazaka kotoka ke nkola zo talisa eke l'air vient nkola zaka mutu a passé azaka mutu a présent azaka mutu a fiti oko même so na passé simple oko même na so plus que parfait oko même na passé compté yaza nyoso ozo mona te na ipsi ba moni ngava Abraham azala nga nazalaka nazali ya présent. Si vous avez ozo yo gaga que Jean-Pierre Keko tokuna bo azo ya azo précédé aza muto azalaka. Si vous langage wana tu elo wana tu na ba ko ko comprendre monter parce que écriture na tan wana ko kisama kite. Na kulus nde écriture ko kisama. Tant écriture pe ko kisama yoka. Yesu asekwi. Kasite na Marie, na ma disciple rien. Pour la nini. Molimo mon centre na minute ba zoki amote. Bazwaki a ngote. Mais tant que vous avez mouli mon santo yoka, tu fais mon canal ensemble. Dans Jean 20-22. Ma commune le Bible. Après ces paroles, il souffla sur eux et l'air dit recevez le Saint-Esprit. Ah, tant que montazu mon lit mon santo, alléluia. Yangwe c'est la force. Tant que montazu mon lit mon santo moni. Mi se fuma mbambo. Ah, tuna. Est-ce que ba Pierre ba tantaka ba monti ba ko isa te. Après avoir posé mon sang, bah joie qui force. Bah tambola qui n'est single. Si vous bango mon temps, bah tambola qui n'a Yesu. Quand moi tant na tout, bah vivre na ngolo Yesu Masia. Mais na tant suka, nde ba ozo mon sang. Et mes bis ce que yo. Oh. Ndeka na sabu na zae. Parce que na autant moi directive en colo. Na comme si mo ba teka empêchement kola le pisinga. Na comme si mo boe, mon sang de ko le ga ko tona te. Ah biso tambola ngana. Muto aza nzamba tambola bon nyamate. A tambola selon l'esprit parce que yeti mtaza azo vivre mais Yesu nda vivre katina ye. Yango kababo mo nanga nde connaît pas Yesu Masia. Kababo mo nde pas Yesu Masia, soko za la chrétien na lingo comme chrétien oyo, o comprend le langage ankolo. Missionnaire font mama, o mona makamba likolo. Soko zaka toujours na mama c'est o comprend le mokoto oza surpris et puis o linga mokili o tika na mokili o pe o mona makamba na mabe. Biso tozana biso balekinzela na tango nzamba pesinga na yo ndeko na nga sala nde bolamu akima ba problème nkola lobi boya ba yoka na noko na biso ba parole 20 yango na niko talisa ndeko na nga tango mosusu molimo na yo ekoka ko mona lisusu te tango mosusu to nyeko ko yo wa lisusu te ayo tamula kindengeni na uti ko loba awa nkola lobi masumu sous zaka andero ya corps apo corps est un membre ya corps ya Christ si ko parle impudicité ko la bi fuyer l'impudicité oh nzamba malamu Joseph et pas ya Potiphar aselatine parce que ça lien mon côté ko aussi ça au nzambe ba na nzambe o so mona lelo ba o yeba côté mutu na nzambe te à l'esprit to boyite nzamba pambo pasta maka écriture nzamba fait quoi ça nkolo abimisaka ba oya été nkolo yebi que l'esprit est bien disposé hein la chair est faible mais nkolo ba oya ye abatelaka bango moyinyata yelio ndenge nini ne crains rien kola yebi que makambo faisant na o chrétien kana c'est moi oh yonde sozo bundisa mate c'est vous en avez le côté je faut bundisa maka parce que nous avons dit que yo kotika chrétien ozaka chrétien te zala chrétien aza disciple aza moto azaki comprendre kolo kolo ya baki que message oza mystère ya royaume de ce pona biso
Mais ce que yo tikala esika moko, o comprendre makambo te. O comprendre makambo te pour la nini? Makambo bombani na Bible. Bible ko peso connaissance niveau moko boye. Ce que vous méditez, quand on la discussion médite. Mais pas ni babilo ko josu nzamba ebisa tso ezaka passe. Mais makambo moyini alobaka. Ba bazo son na facilité. Ozo mate makambo nzambe. Tala, bataka ka 6 ans mutuna makolo awa, batu ba koti na ba live, batu ba kei ba seba n'importe quoi. Pour nani? Bazo yoka makambo salité, ozo laisse chair na bon, mais biso to laisse molimo. Ah biso to koma plus fort. Biso to garda ka foi na biso. Tozo pousa pa nzambe tanu na silence na yebi ke na za nzambe. Na za blende na kotambola partout na za nkolo. Mais bango ko ba on le ba sepe le bino ka bo. Ye wana yoka pe liwa na ye. Donc, ndenge mozo comprend que Satan na kaka ko azo memaka bango kana bajina bango. Ndeko na ko kima via nzambe te. Poussa pe nkolo. Ba problème yo no si monta kamo. Mendeze na litoyo yoka. Fungola pe miso. Na mokilo so yo miso do funga mate non mungu na osaka na makasi. Siko bondela kanini kasi. Do yo kampisa no baba to mona ka dimanche. Tout le monde a ngomba. Nengo to zabu esengi na biso to comprendre. Makambo belé na se moi oyo sans spiritualité zate. Pour un nkolo azo linga na biso to comprendre kaka. Parce que ba saka na biso te. Parce que mon to esika yeso avandi ba osaka na nini. Parfois, biso ne toye baraté. Est-ce que toye bakane to zabo to zaka corps ya Christ? Toye ba on au corps à Christ. To ba on a facilité sur le corps à Christ, ya mone ken na petenyo sotine ko go pas sa prostituée. O kama tani nganjo ta Yesu masie ke ipeke. Te. Encore bi autrefois vous étiez ténèbres. Attends to zaki non ténèbres. Ah oui, parce que tant wana misu zani. Mon ata c'est normal. Yango moni pa nzambe soko ye nkola sokolio makambo no zo akalesa nini eke yo bani makambo sika alobi boy marcher comme des enfants de lumière parce que au comme lumière soko lumière comme ça ni et comme ko éclairaka et ko éclairani oh kasi lumière zo pesa moi en plein pesa ya ah moi te mais zo pesa en plein pesa ténèbres so mo zo renia pour lumière ezali et ko comprendre que oyo eza ténèbres. Donc ngai na ko ko sala moti. Lumière c'est et avancé. Awa eza lumière, ngafuna éclairer. Et la lumière zo progresaka. To ko progresaka na komo na Yesu Masia. To ko tambola ndi nzamba zo lima. Ba to ko sabinote mokili ote. Mokili o nkola tika bisote. Kola lobi bien, recevez le Saint-Esprit. Nana le bien, mokili. Kasi Yesu Masia après makamutu atiki bisote bisote sani to recevoir le Saint-Esprit yango wana ndengo za wana ndeko na ngai yo koma ya nzambe yo no za wana mutu moko te ko ya pa na yo aloba n'importe quoi azwa mutu na yo aloba aloba n'importe quoi te yo molimo no katikati no za nzambe même si ozana na niveau moko te soki ndengeni ya connaissance okoluka ponza mbaluka mais katikati na yo faut esprit moko ezalaka wana ya connexion pona uto koloba nzamba pesi biso misusu ba don misusu azana ya prophétie misusu azana soki na nzamba kabo misusu ba binga aza docteur o misusu azana na za apôtre o misusu azana za évangéliste o misusu azana prophète mais na kati na ngo tout faut esprit ezala moko siko tango yo za pa muntu moko boye azana esprit oyo po za nango automatiquement katikati na yo ozala convaincu pardon yako lobake na sentili kama nzambe mais batu loba oza convaincu na liloba ba parole vain parole o Eve ayokaki ozomona serpent ye ayipa etobole lito asali akwisa mina mutambo toluka makambo likolo toluka nzambe c'est-à-dire faut to avancer ça là ba sacrifice pour nkolo nazoninga beaucoup plus ya faire comprendre parce que message eza penza ke kokota komona
Donc nde nazalaka wana nalingaka te ke nayokaka kolela moko boye, c'est-à-dire ata problème yeli yo zo ta son pa nzambe. Donc comment on dem comment vivre donc esprit go yo zo na esprit kaka omoni. Donc nazo ngame na dimension mo boye ki nde ko la bake ata problème ata passer faut comme ça encore. Et donc ils sont na me ba yango là. Donc il y a talisa yo siko pose alo ndenge wana faut za muta ba prière. Faut que za muta ko luka ensemble. Yango tozo ke ngai na bino na butu ya lelo ya minuit. To bandi jeune prière à 2 semaines. Kola sala nini? To comprendre langage ensemble. Ki to ina biso toboka. Ito ye fongama to yoka nkolo. Et puis to tia na misala na pratique. Ko bossa na te so likammo ko yela kayo à chaque fois yebake ezaka moyininde. Mais yo za ensemble. Diable a toujours pour aligner nini? Aligner te ya kufa iye moko. Il est là toujours derrière toi pour ani. Kotantaka amekaraka soke simba. Mais ko simba kate na komo Yesu Masia. Zwande elan ya prière. Zwata ya ko disposera pour la Bible. Banda le 1er le 30, lundi, au samedi, ndeko na ngai, ozuitan na yoke partout, mais ko zwa kaka ta verset biblique wapa. Oko kuta li lo moment ensemble pesi yo force. Pour parler les arabes. Aux avez un désespoir, moi, bon, mais tant que vous êtes là, oh, au moins, vous comprenez, oh, les arabes, bon, quand on a ça, bon, au comment maïele, n'a qu'on médite à jouer. Alors, prier, veiller et prier, afin que, tokwe samate, parce que l'esprit est bien disposé, la chair est faible. Ce qui nous a baso bani, to veiller, to prier. Ce que yo muto yo, yo za disciple, yo muto yo zana code. Oso wo vanda point. O vanda tendo ko na nzamba pamba mento ko ko telema to so ko sa nzambe. Nkolo to yo ki parole na yo. Na oto yo ki biso to so pusana. To so ko luka on a jeune prière il y a 2 semaines. Kola lobela biso. Kola la tsoma kama molimo. Kola changer vie spirituelle na yo. Azaka nzamba différence. Amatisa mutu ba niveau, azaka ba programme, malingane maturité. Amemaka muke nita memate, ayo ndo comprendre mais soki ni to toboki yo, ndo ko comprendre langage ensemble. Azaka bongo. Ayebi ndenga zo mema yo. Omoni ndenga mema ba kugute. Alobi nini? Na ba kug D3. Ate umeli. Yo yeba ke kokokisama, ekokisa certainement. Ezo tamula na rythme na ngo. Ozomona, eza bien fixé. Ya mwana nkolo lokola za bola mingi. Biso tongo mona makambo lelo. C'est-à-dire na bonde liboye na mote nzamba tsaki parfois na buto lelo makambo nefe sa mela. Siko yo tongo disposer atano makambo pamba. Dika mwa mwa sa melo ezate. Oko rate pe lipamboli. Moina yaka penza ba bundisa ka kola tinda basalite. Ba ange ba kiti pena lipambu moina sa ina ti barrière. Maintenant, yo, ozo pensaka moto, ozo priaka. Eza na kombo eza likoba kombo nyonso. Moninga malamu. Yesu Masia wana. Azaka kati na yo. Oh, ndeko na ngai. Tozo telema, toko epsa nzambe. 2 semaines oyo, ya jeune prière. Nzambe alola. Ton lingi va vie la biso changer. Ton lingi to yoka yo. Toni to comprendre le langage de nos papas. To comprendre juste Yahweh. Tant haut tozanango. Parce que bino c'est la lobby or demander pe sabino makam. Après botos. Tiens, makam c'est ça ta Bible. Écritif faut kokisama. Makam mabe ezana apocalypse otanga bokomono bapis. Makam nyonso fo yaka. Écritif ndezo kokisama. Nzama zo la kisabiso. Mais toujours comprendre karaté. Na limite to za bandimio to za na tango. Ya Yesu aso fana tango alu atango mboko te biso zo de la grâce. Yesu déjà katisa biso do siko e blokaka biso to za su wana te. Ana lo ba tango nyo Romains 8:1 et ya zo place condamnation za raté na ko bazana Yesu Masia. To leki ko bisa nzambe. Papa lelo na yo ki na comprendre il faut ngana kota muzindo. Na jeune prière oyo ko ndoko tike pa nzambe. Ndeko na ngai. Nkolo tama pesa ba commandement na ye. Oya tosaka. Akuta na loboko nzambe. L'obéissance c'est moko nkolo zo senga biso. Tokoye ko yebisa nzambe alola wana. Nzambe wana force.
nzambe alinga biso nzambe aza malamu tokoki koeleve koyebisa nkolo topusani pene na yo opesa biso force ofungola biso su miso papa tomona mosika tozala lokola bapongo yawe tomona na mosika Seigneur Jéhovah Jireh na jeune prière o papa toye kobanda na biso moko nzambe tokokoka te nzambe mimonisa makatikati na biso yawe sunga biso sunga peuple no papa fongola bango miso nzambe yawe lobi ils ont des yeux mais ils ne voient pas, ils ont des oreilles mais ils n'attendent pas. Seigneur Jéhovah Jireh, fais-nous grâce yako mona lisusu, fais-nous grâce yako yoka lisusu nzambe yako comprendre le langage de nos papa. Ton service na spiritualité Seigneur Jéhovah Jireh, ton service na nzambe likolo papa pelisa mwinda moto no katikati na bomona biso na kombo na Yesu Masia tozoko bondelo nzambe papa elo nzambe alola nzambe makamba kokama Yehoshua Mashia nzambe papa je ne prier au papa omi monisa makati na peuple no papa bamona makambo kokama nzambe akoki kolakisa yo nzambe akoki kofongola miso omona makambo ezali koya même mpona mboka na yo même mpona oyo bazali kokana na antichrist nzambe akoki kofongola moko na moko miso eza possible mais yo pousse mpe na nzambe dispose motema na yo zala pembe na miso ya nzambe nzambe wana amona moko na moko oyo kozala connecte oyo kokota na kati ya jeune de priere oyo nzambe loboko no ezala likolo ya bana na ye na kombo na Yesu Masia nzambe visite biso Seigneur Jéhovah Jireh pesa biso makasi papa sunga peuple no nzambe tokoma mokolo mokolo yo lobi ete nzambe toluka yo papa okorevele biso bachose caché Seigneur okolakisa biso makambo ebombami papa olingi biso tocomprendre langage no papa yango topusani nzambe tocomprendre nzambe tomona papa kasi na miso ya bomoto te na miso ya molimo na litoyo ya bomoto te na litoyo ya molimo na kombo no nzambe alola papa pambola moko na moko nzambe azalaki connecté pambola bana na nzambe pambola basali na mboka Afrique pambola pe baoyo nzambe toza na mboka Europe Seigneur sunga biso kolisa biso nzambe tokola tozala toujours na niveau moke te papa mais tokoma na sagesse tokoma na connaissance nzambe fongola biso nzambe tomona makambo ya likolo tozala perfectionner makambo ya likolo papa tomona makambo ya spiritualité yo lobi ete nzambe nyonso ekoleka papa toza bapassage na se ya mokili oyo papa nalingi te nkolo tozala surpris na se ya moi oyo papa parce toyebi lobi te nzambe sunga moko na moko papa oyo azalaki connecté na libota na nzambe esika okimia ezangaki nkolo pesa kimia efeka yoki liloba Seigneur esala makambo nango epesa kimia epesa bomoi papa na pambolo de tout puissant na pambolo nzambe akokamwa nzambe malamu papa mona moko na moko papa yawe nayebi ete nkolo yo olobaki batribulation ezala bakotia biso na baprison mpo na kombo na yo kasi nkolo togarde kaka fond na biso toza na Yesu Masia toyebi ke nkolo otikaka bana na yo te okotika biso te nzambe alola topambolo mokonzi akokama topambolo mosantu alola papa sunga biso nzambe au nom de Jésus-Christ nzambe alola naye kotika bana no nzambe o mona bango Seigneur Jéhovah Jireh na temps toza kopasi na monde o papa yo ndo oyebi papa olobi ete mystère o nzambe o révélé yango Seigneur ni na ange ni na fils eza kaka yo mo moto oyebi heure oyebi jour oyebi date papa mais na sengi na nzambe alola bana na yo babrebi na nkolo tindaki etindaki nepa na bango papa bazala eveye papa baoyo Seigneur obrégé ata nzambe baoyo baki Seigneur obrégé ta mpona belino papa Seigneur tika ete tika ete bamona makambo ya likolo bamona su makambo ya kokama nzambe bazala affectionner makambo ya molimo nzambe fongola spiritualité ya moko na moko papa esika ezalaki bablokale nzambe kangola bango papa molimo ezongisela bango nsima nzambe ekaka bisika bikauki Seigneur sopa esengono kati na moko sopa nzambe mapambo yo kati na bana no nzambe alola na kombo na Yesu Masia topamboli yo tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jéhovah Jireh amen nzambe apambola bino baye tozalaki connecté molimo nzambe eza kaka moko eza na biso ozala oza na Afrique ozala oza na Europe ozala oza wapi toza bomoko na molimo toza bomoko yango connexion fo ezalaka toza na tokosala makambo lokola bapaye te emonene na biso kozala lokola bango te elobeli na biso lokola bango te tika nde bango balukaka biso na baproblème tika nde bango balukaka biso ntango nyonso me biso totingama na nzambe
Zamba pambola moko na moko, Zamba pambola maman na ngameje, Zamba pambola mon pasteur Alpha Makaya, Zamba pambola mon frère Marco, pe bande ko mususu na moni wana, Zamba pambola bino toza bo moko makambo ya Nzambe bilei na biso yango. Okoki kolia nyonso olingi kasi oyo liloba Nzambe abongisi bona kola lelo yango. Nkolo aloba boye. Ye amimonisaka epai ya bana ye. Aye na message ne esiko alobaki suka suki. Esika alobaki continuer. Azaka Nzambe ba programme, lelo akosala boye, lelo akosala boye. Mais lelo asengi na biso, loko tozo ko atame notre jeune esengi na biso toyeba ke tozo kota jeune. Mais senga pa Nzambe afongola. Nzambe asa nini amonisa. Amonisa makambu katikati na yo. Et yango esala ko foi. To garda ba foi à partir ya makambu tozo mona. Si ozo sambelaka, ozo mona foi te, contacter nga même na privé, na collection ndenge ko changer libondeli parce que Nzambe fo mona ka bilembo. Yango ezala assurance. Petango oza pa na ye avant mona bilembo, fo ya na assurance. Et Nzambe aza muta positivité. Attends, il y a une assurance déjà aux autres rappels assurance. Zamba pa mola bino to kutani ba o to kutana na ligne to kutani lobi na ligne na 19h. Mais le long à minuit to za na jeune et prière ndeko na ngai mutako biga kaka na eloko oliete mina maloba ne so Nzambe. Il n'y a pas des intérêts sans sacrifice. Na Nzambe so se sacrifier. O mi pesi Ogomona, nadikamoza nango, yomoko mutakoza na problème azaki atobi magatongo, ozana kombe otonda batu bazana ba mbongo ba banque bazana ba problème, solution za Yesu. Ah, le prince de paix. Et puis il pas mouler à Yesu nem des agana chagrin te. Ne fait suivre d'aucun chagrin. C'est la bénédiction de Dieu qui enrichit. Nzamba pa malabino, ya mwana quand ozo kota déjà, yeba ki na 2 semaines o nzamba ko moko na moko. Nzamba ko mimoni sama, a hotel sa biso tani tozana ngo. Tant que toza nango na omo les obongisa parce que na loba ki déjà kende toza aboye hors de mondial les obongisa makam nango mais Nzambe pe ba eli na bazale est-ce que nkola otika biso a otika ke Nzambe famo ntsa biso mayena bangwa mike bazo mo luka kala biso Nzambe afongola ka miso Nzambe pamola bino ebele bazo mona pe ba enlèvement ebele bazo benga ngai mosakoli na moni ba enlèvement nazo ba message za mosusu te tokote ya ka message mosusu te message za préparer peuple de Dieu bazala déjà prêt. Parce que le royaume de Dieu est proche. Ne konanga cause le royaume mususute zala près liloba oyo eton se makatkata motema no e pamola bino. Bye to kutani malasima na komona Yesu Masia. Bye. Kambonanga Yesu yo. Maini nanga bakutale tombo evi tombo evi. Maini nanga bakutale tombo evi tombo evi. Bakutanga bakutale tombo evi. Salanga lisusu te balo